kaka yoyo mbule komi kopusana na kombo ya bolingo notonga mipamba isolo ya jana buba epa miloko la baba na maboko ya bato yana soki eza yo tena nanga nanga mwasi falala komi kobanga mbula. Bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato babona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te Oui, bonjour. Aza. Nani? Daddy. Na mwasi nevia. Papa, zala poliko. Okoti lokwa na tembe boy. Daddy, na mwasi nevia. Kotala ya daddy na yo. Mukolo na yo quand même un peu de respect. Via po benga via na za muninga na ote. Olingo edikenga. Na ko ediki na ni papa yo d'abord mukolo na ba edika na yo. Po koti nde bien. D'abord où tu es? Otuna na bon point. Ona kutuna ndakwa wa ona tuni yo. Nani leke ya via. Otuna mabe. Bazate bango nyo stot puni bazate. To bali pe yo. Dans le coin là, il y a un endroit grand sœur, on a assez qu'il faut balanga. Non? T'es pas besoin de moko moko, kuna botika li combien? Et tel yo papa, on doit contrôler famille na biso boye net. Attends, tu es 10, ah, attends, tu es 20. Et tel yo tes endroit grand sœur na biso. Photo ya hotel ya photo zana ye. Na sali constat boza kitoko mais boza ba pauvre. Papa. Elike na bino ezali et pas ya dadi. Jo ya dadi zo linga ba la vie ya. To vanda kana prince ya weli, Mr. Berchak zone ena kata postol. Mboma desu na pondu. Abina ngai pas bisa dadi. Est-ce que moi ce ngo bala? Oso ye kolie malab, o ye kolie libota na ye. Ya dadi oh libota ne toujours OK. Babala ni. Tango babani basili si. Ngana ye na bandi ko vanda awa. Basali ngai ekimenisme moi ça mobali. Babengani ngai. Nzoka ezali pour repêcher yo. Yo pour repêcher sous mususu. Wala pas pour repêcher mususu. Voyage kati bo bengana. Na benga na tibia yaka voyage pour ko me payer na poto. C'est ce qu'on a compris l'identité mais vous allez qu'il y ait dadi, c'est ça non? Ngai na landi dadi na sima ndako so moso dadi la kufi, c'est moi l'héritier. Yo ka soni. Là on a succédé. Yo ka soni na hotel obo mona uza mukolo. Okolu ka vina ote. Kana sima ka ndeko na kana sima. Na kotala yo bebo na mona za mwasa libala. Ko ba na ote. Kaka tishu na sima ya no via. Na sima ya no via. Oko ba na ote. Na sima ya na ngapo lakisa ngai. Ngapo na sima ya na ngapo ndako na ye. Na ko héritier na ko na ye. Yo ka soni. Comment ngaso yo na ko loba ko so yo bi. Na ko loba ngoti oza se o contrôler vie na biso pour anyata to ba pauvre. Bino bozuit. Yo mto za riche, on fa ne pas na mino poani. Ozo ya ko kota ya tout le temps o senga yimo. Pono yene ta ka demande. Yo ka se o sani. O seki ka bongo. Ozo tala nga boyeni nyango. Nga mari de nuit. On s'est trompé. On s'est trompé ma casse. Parce que moi si attends il est quoi là yo. Kitoko pena boy.
Tu devrais être marié. Tu devrais être marié. Na kana ba commune na mona ba mariage civil en tellement moi c'est moi c'est elle quoi qui kalungu. Moi c'est le quoi qui kalungu mais elle se marie quand même. Oh bien. Mais yo Benoît très mignonne, très belle figure. Mari de nuit. Nana mari de nuit t'es papa. OK. Sophie le bané que non. Beau frère non avec awa ba on a dit fan ça ko avec awa. Et non c'est bon décision moko bon ba on dit maté. Beau frère a fouati vraiment. On peut se voir le moninga et potinaliste. Moi là yo moko. Un poli hein. Donc on va sous-responsabilité la biso donc on a fait la sous-charge na nga. Charge na yo ti. Parce que dadi ndem to na so na ndem dadi so dadi lo sa te donc ngam na ko battre la dimo. Maintenant je comprends, tu as un problème de la tête. Voilà comment tout va te faire soigner, OK? Ya yo moko pour la zani noko finga te. OK. Et ça va y amener la simplicité ngo matela nga. Na ko papula wa. Na ko papula pe na songi sela yo ko banga no ko ten. Na songi sela. Yo songi sela. Yo songi sela. Te baba kana betu anda kutoka baba. To kono na baba. Baba kana betu ndo ba ver la te ba. To kono osaki nai. Te 50 minutes. Ndande kalunga. 50 minutes. Be menon nyama. Et puis là, on a un pardon. Hé, pourquoi ça prend mon tour? Je sais pas quoi. Oh, il l'aura l'autre. Le quand ça qui est plus pour lui. Oui, il y a comme on a son sous tes gars pour lui. Maintenant, il faut bande de changa pe bamboté. Maintenant, elle dit que non, elle a bien la monnaie cochée. Non, monnaie la pas quoi. Et puis papa, on a tout à la danse des bacs. Parce que moi, le monde d'aller. Moi, maman serait à comment bien avec serait ennemi. Moi, là, comme qui t'aura bon bagagé sous. Mais bien, il y en a des cochers dans le bobana. Les outils qui m'aident. Eh, là, tu as une gâte de ça. Ah, mwana mabibi mama na madebo ya tantu Jeannette qui quitte à Allemagne tantu Jeannette qui quitte na biso asaba munainde ti ya dei ba bi na banda na oninga mibali te boza mo te ke azezo kusa boza mo te zo yela ngai shana vena zo ba kosa na banjoni mwana kon muchu na ko oh ba mo tu Vas-y, Foucada. Nous allons faire ça, moi aussi. Non, moi, on se regarde au camp, au camp. Ça va, tu les inséparables, je ne mange pas de bolingana, vous avez raté. on les a tous en foi. Tant qu'on loue caillou. Mais on a un souté, mais ça vous a soigné. Comment on a un souté? On l'oublie comme on est tous à la boye. Les tous à tout y a banni. Mais comme on va me bomba. Et bien, la moninga, le qu'on a un rapaka, un souté, on a yé, on a fait. Obeti na wali banda mwende na zamu. Bana kaso naza na tala ba kile moko. Bana kaso bazima. C'est école ba bimi classe. Mwende mwende maboko. Karine Manessa Ngolomo Seka. Nani clé tété. Batindela kinga tal Ngolomo Seka ke. Tété. Batindela tala ba periki nana 12 periki. Oh les a periki. Mama, Karine Manessa. Mama, néanduka yo. Copia bien. Tango lo baloba pokanga nga suki ya ofele. OK, ngape na zala bolingo na yo. Koza ndeko na nga malgré zala hein 6-9. Maintenant bombe na makambe bele. Ndiko za 6-9. Wala ba 4-3 yende za kuposa ya 6-9. Na ile uko. Copia bien. Soki bazo sala mungu ki bazo na ndako mtu na sala ndako. Mama, ndamanda mkutu ndo iyo.
kobokisa ngaka bato kosukola bilamba kotorshoni respect soki mosala emonani ngana boyiboyi tokusala ngana kipa te ngiso tosala misala machoni nde ezana ngana bandosa ngane tokoma ntina niveau tokatisa braza mpoka azala suta avoirage déjà tosala ndako apamela nzala baka nzala baka nasala supa président du 15 au 15 ozokomona olukumu eza mokopo na ngai ko esebanga nakene yango nalobi camarade na ngai aza na besoin ya moto ya mosala oyo akozala respect oyo akotosa oyo bana kosala oyo ye azolinga mama ange banda tofanda na vene esebi ngo deja na finga yo ofina ngai te metan na ye deja mankaki nga mpo na suki ya ofele yango molike bamutu ayepa na yo malgré oza ndenge soki ndenge nini oyambi nano mutu oyoki nano eloko mutu aye naokende na yo epa camarade biso mibale aza kokanga suki yo eza kosilisa basonga biso moto ozala kutu so normal tonake na shida ninga na osila bango tina kosilisa ninga ayezanga bilokobosala na ndako ya bato bokesalango te buibui oloba nini oza koseka niyokaka banda mona biso elobaka mingi na bayanga monoko na yo mpo olobaka mingi eske tozokende mwana mwasi wana ase respectaka komema babiloko na yo wana te osalaki mpa papa gindo ndosi omema yango kuna soki olingi komema kuna ere yango otikali awanabesibasonga bimachoni nte tomesana jour nakenda natika baona nikosokena oke machoni yoko atindanga bubui otala biso toki pardona na ntango perdu ozolamba wana banda oshofe bino tikangaka wana biloko na biso tokolia na pokwa bokendaka ngai naza kolanda ko bisakenda ye ozolanda olobaloba kuna nyapekiso mamba tanga kuna na olobaloba te mpona aye biso na ye biso vérité ke pamela nzala bakalongolaka nde ya mosala mpo lobaa mingi osala mosala wi mpo lobaa mingi okoma kuna bandi bilobaloba toshaka besho tokomi osombe tirete pataya omema aktera munano ne tirete sonenene bofungoni wapi yo manchonyi nana mninga moko na Allemagne na ville ya Osbourg Mira Kikanda Mira un instant allo Pentagone boni kuti nakoyebisa lega mosi nanga makambo Mira Kikanda nazoyebisa yango yo dans l'hôpital d'accord problème ti kota Léon a dit Chancel Mbemba, capitaine de l'équipe nationale numéro 1 na RDC. Dima, Djonga. Parce que comment il va faire un transfert, on a eu un bengali pour vous voyez à comprendre awa. On a bien joué à comprendre awa. Mais même dans Chancel Mbemba, mais même pas Chancel Mbemba au spectateur, mais Maïkoula, Chancel Mbemba dans quoi? Chancel Mbemba yana. Chancel Mbemba yana été. Yo nous a yana biso. Dans une commence à faire avant d'awa. Ya tika bien commence à wana. Eso bayo. Yo. Nako pardon yes yo. Mo ko pardon ni. Ozo sepela. Bokanga bira bolibolia bomengo bosisa ye bolia nemu. Obengani na bosa nemu na bosa wana. Na tete ndio maboko pasi uzabasi mabe. Bomboka totala binoti. Yango sanile famille mobima binenso bobala kate. Bokolisa tadine mwasi bobali na dino. Maseke bino na matoi. Yangwana. Maseke donc seki kaka. Maseke na mutute bino kozala na matoi. Yo wana bozo yeko chaboy. Ezo no baloba. Moi ça se va de kanga mabota. Et donc seki kaka. Maseke na bino kozala na matoi. Et ozala na mutute. Na nini? Ye baba mo ndimi. O bela bande ko lote. Ngale kinu mnalanga yo. O siko ya Ndinga mwana suka la bino puisa. O bo sana ya dali. Yo
Naku kolobelo côté. Kolobelo côté litabisi bobo. Boya, lava. Lava. Lava boya. Lava. Boya. Vous en méritez. Et non, c'est qui prend ma kuna so matani so kilani ya on va na so pe la nzanza. Otula. Otula toke. Otula te. Toke otula. Ya di yo. Ya na tala bino bien. Na tala bino na bosote. Fona tala bino na sima. So mukila bobo milwa. Non tala bino na sima. Oh, non tala bino na sima. Et Lexi peut dire non, moi ça bota. Lexi que bino bokanga ye. Botel. N'a pas si blesse de signe, Bogara a leur raison. Charles m'a fouillé là. Mon bel téléphone n'a pas si raison. Là-bas, là-bas, Vivion a séché. Et Vivion a été, son nom de Salo. Qui est mon ami? Son nom de Salayo. Babylon n'a pas eu Attends, Zagi Bokila. Bakoye Babylon a bizarre. Zabolo, Yabi, Zabolo. Zabolo n'a pas eu de Salini. Ou pour la Makoye, la Toka, la Toka. Deux. Et son petit nom. Toka. Libabe. Toka Libabe na sima. Libabe. Donc ba meke na putu ba kokitel ba ye na moyi bungi na kisila me na mutu non na mutu na moli bazunga pour na mutu pas na moli bazunga pia na mera non na moli bazunga cette fois-ci mutu suis pour la première fois ba ya boy mutu sanga passe bazunga na moli bazunga la bazunga des chances que vous connaissez bien, ouais. Peut-être que vous pouvez la pour l'on est son poil. Si il y a une fois, on a une casse, on a un héros, un jeunesse, on a des gars dans ma petite. Chance d'avoir le pot dans ma main, et mais t'as pas cassé à un petit peu, quoi. C'est pour le hanche. Mais c'est pour qu'on a besoin de ça, on a un mot. Nous n'avons plus que donner pour toi. On a parce que ça allait, aller va des plus bien. On va aller poster la choix. Comme ça, il y a eu la oui, oui. Bon, madame, les employés nous remercient à la chambre, elle a été venue, elle a été venue. Il y a une apparemment, nazo pour apprécier mingi wa ibale la ikomba mokomi la manchanga pleine mais tout ça n'a fait na bina sekani na wala ah oui oui on a son on a va moi calme on va le ba rara et puis ba beauté les bangi singa parce que ok, ça que ce qu'on est l'homme avant de comment awa et les graphités. Hey, maman, on dit nous sommes là dans son nom. Comme nous sommes tout pour les bébés. Un petit gars, comme nous on va dans la yé. Il faut la yé, il faut la yé. Surtout Mimi, il y a des coloniaux shop. C'est le colon, na la bâche. C'est le colon, il y a le colon là-bas. Donc nous demandons vous là-bas, il y a pas de bandou. Nous sommes Mimi, Tito, Pedro. Papa Mimi. Je connais maman. Nasaka congolaise. Naebi bio boningaka. Nino bakongona boningaka. Bonga bampoto. Bonga kokone mpoto. Bonga babuka boni. Bonga mosheka bonga mchenga. Biya musalo. Benga mubanchena. Mwapima, mwanchenga. Mwabuka boni. Mwalonga mozoloba. Non comprendre. Mutangambu te Congo.
congolaise elakisi ya mwana ya mboka ya Congo. Naza kinoise. Kinoise na biso. Ah, ponda madesh. Fumbwa. Motesha ntunda. Ndegeve. Un peu de choyo. Bitolo. Ponda madesh. Bikala kasa. Uchena mwangai. Niambi kaka mtumba tunyosha badia ngote. Ah, badia nyosha badia ngote. Ndio mbuka. Kibosho mama ya ngote. Bikala kasa te. Fumbwa de batu balingaka. Nalobi eh. Masoke ya kota ngala kutuba banda kuja. Nani ami ya souffrance ko. Abantu Abana kuya takala ala ndenge la ndenge ni. Comment na tala lokula mama na lipo? Kotala eza problème ni. Mais na ndako nanga nga compromaté. Tala ka bukuti na ndako nanga eza luxe. Nana mobali nanga VIP. Dami. Yoko mbona ngate ko bebisa misapi nanga. Misapi ba ko pasuka na nosimba ba mai ko la Kisa kiyo. Ni faba misalo zolo ba mama babu. Ndeza ba moni ke bango nyoso ba mtamalonga azana ete nazo ba mo to soma na kisuka. Ange. Na lugo mshaya bien. Nazo ba mshaya de macho. Okay. Macho ndaye mshate ngala ndona biso. Mama je choke abimi mwemla bato. Dami nake na ngaka na ba moyo moni tige no. Mshaya yele bat. Skone la ni. Parce que nous avons eu mon babouille, le bitou keme. Nous avons mis en souffrance. On va checker ma mère, t'es au peine. Parce que déjà na peine. Donc tu vas aller pour l'obis ça maman. Non, non, non. Je vais être sur un autre de temps. Tu la mamie, t'es au peine. Yo be kasozolo ba pe mingi. Yebu ye. Kuibu ye. Maman comment y a bichu mate comment nani? Kai. Ma darling. Merci ma darling. Darling, darling. Merci comme moi. So on va me foutre à prendre. Quand tu n'habites pas, tu n'as pas de chine. Maman, quand tu es Il n'a pas fait aider la terre, il n'a pas su Attention, il y a des problèmes, mes amis. Donc, il y a un quand même. Il faut moi un peu de respect. Tu sais, dans les réseaux sociaux, il y a des samba, il y a des cimetière. Passer à Zaroyemba, Baroyemba. Parfait, quand il y a boum, na pasteur, benda. On y a sur Bapanzani. Docteur, il y a un moi, respect faisable. Mais il y avait des colonnes, parce que même le respect, tu n'as pas tiré écouter le. Je suis un endroit où tu
Jozo tout n'a sous problème. Papa banda bandi ko bela. Nazo beta batu a vraiment tayo moya dadi. Ozo négligent naza papa aboti. Hein? So ezaki papa batu mususu ngoko sala ngombangu mais oya bimiso na mokilo asali ozala o lelo dadi kitambala lelo asali ozala na mokilo ndo ovandi boye. Ça parce que papa nanda bota yo. So ezaki papa banani. Yo okota ka kota boni. Alobi na yo. Non. On famille na yo basa na baona. Yo peut créer un moment monsieur. Azo s'adresser là et pas Yana. Na créer. Yo s'intéresser dans. Nana créer. Ah non, pas moment monsieur na bonna. Nana créer. Dadi nana créer ka. Yo parce que yazo lo banangai. Ce que ça qui va tata monsieur. Pour lui faut mon tata. Oui, parce que yazo katsa akola ba pour la tata muta metro makango, akola pour la tata ya Marius Nkoi. Nazala ba tata bele. Coco Pedro, à quoi le peuple a tâté à Coco Pedro. Pour la nini yoso se. Ah, d'arriver ça m'embosse. Nini les gabonais. Bah, je ne sais pas qui là. Là, la peste maquille. Il y a la vente à peste maquille. Là, jusqu'aux hommes, on a noté, non, peste. Ah, là, la mélimie. On dit de Michael. Maquille, elle est bossée le test. Bah, ça, mon test. Maquille, elle n'y a pas battu un jour pour tester. Bon, à part ça, à part Maquille. Il faut que ça m'a dit $100 avant la zone. Via, $100. Via, ça $100. Pas un truc qui fait normalement, papa. Via, pesa nga $100, na pesa ye. Na changer beka on a somme ba kiss na bilo monsieur. Oui, tika na ki plus bon. Sois gentil ko, papa mnenga zobela. Uzana mbongo pesa. Mbongo myoko no folo ya pesa ki na bagi yozo wango et puis ozwa ki mbongo sa femme sa dame yoko na confirmer que via zumbo et puis mkolozo zo mbongo bobenga ensemble bi chéri na zui ozo soki na $1,700 wa longo na $100 ba pesa pour na papa na ibisa kyote mbongo na zaki mbongo na yo wana o na zwa ki pa ya santa myoko no na tungiseli yango bilamba on a tindela na tina on a longue pas ani mbimba moi c'est vie mbimba pour atekela mama ke boyo sala ba khamba sala ko akena nini na nini na Hollande bila be comité miyibi ba bimiwa baseli bila basanza misa allô de la pardon Azoya ye via bongo zoboya na $100 eza même pas un dixième mbongo basi na zobima wana yo telema kana coin via ngolo motema ko tu peux s'en attendre compte si on a qui est casse. Ah bien. Na correct. Oui, quoi ça? Il est pas dit. Bon, mais ça n'a pas coupé pour que ça n'ait on a qui n'a pas de sous aucun des corrects, elle n'a qu'au hôpital, il y a des gens qui n'ont souffrir. Hein? Non souffrir, n'a pas quoi d'adi. Même na compte à banque news. Tu sais que ça n'a rien. Mon idée va le baka. Les bateaux na libana bosser la communauté de biens. Puis ce que tout ça là qui tout ça. Le conseil de côté c'est encore naï. Étape là pour pas critique. Quel est la joie? Il dit non mon qui me bali non attend quitter. Donc il faut qu'il y ait la face à nata moi libo. So pour y la va ndimita ko ndi moi ça manipuler tina mi. Multiplier ba par contre vas-y je vais. Ah ya dadi. Multiplier ba. O ya na hotel na ebi na ngoko kosa no banda combien de fois kosa ngo ya no hôpital o ya kati. Kana za critique. Otu na nga wana te so ngo vérifier si ça critique ou pas yo mo ya kotana. Ya. Na chance. Ndio bata bizo msantu kwa ngi chance na te. Taya yeto bizanga. Mosho de mama kufaka. Ndeba tombe ngaba shoche ma shakene. Yo ba juba shoche. Eza chance to chika. Ba sese bino. Ba tam se bi ba ba botam. Na kuna yo cheko. Oche. Bon, lo ba ka mo. Lo ba. Nini? Ozimu sa. Moussa wa. Compagnie. Attention de m'envoyer. Compagnie vous allez bien. Bon, c'est ma carte. Compagnie vous allez bien. Compagnie vous allez bien. Compagnie. J'ai bien. Il y a personne de m'engager na compagnie. On va manger des besoins de msala ou. Azana msala. Besoin de msala. Na moto. Boy.
bonne. Não só para bem não fazer porque já não vai. Chega mais a ajuda, mas eu preciso uma condição. Condição? Foi na bandida. Oh, bata normal na zoa bangote. Oya yoka bato. Abandufuta rasha. Sangati. Sangani. Bora. Mkie bo. Ana yebish. Kati na la setadi. Beti na bando pesa na macho. Macho ni wa? Kama ngadi na ngadi kana tokende bisho mi bae. Ayebi ma anji. Ayebi ma anji. Ma anji. Maisha. Okay, ma anji. Yemtememe bisho pakama. Yemtokena bino kuna? Basha. Après bazi yo, ye bazi yete. Bashi machoni te mosha ngalobi a shepeni na ngai. Shiko leto kina manchoni tata manchoni a pedreki. Ngande bazi ngai. A pedreki. Abandondo ba mingi mingi ngana jopetse macho kole ba mingi to pedre. Yeshiko ba mosha na jeta yobi a solo ba minga zwinga. Ngo yo ngisiko zo musala ngana ndako ngana usala na musala. Yo moto sala ngana. Oh monsieur tata bando sala. Oh tata ba to $70 c'est belé. $70 ndako na futa na fana na $70. Balokatela na ko futa $70. Si ba pesa $50. Kasi tu na zanda nene. Patika ke. Mosa paro tika ngai. Nga ko pona ngai. Kana hata kuna ya Mosa. Yebisa mama na zona musala ko azwa na yo. Comme les maman Daring. Mama ni? Mama Daring. Daring. Siko esa mama Daring ana azwa ya kalibela. Za d'accord yo sa musala. Na mkwara na moni tongo na nyama malamu na lazima mpanza bien. Sasa musala sana moni mwana usala. Basa ni vandi na cuisine ko ya buyo. Musa tu aneze sunga bishot. Ngai nazani papa. Ngai na koko zoma bepa ina te po bat bayebi oza moto za malamu te. Musala wana mama na fois signer mukanda. Soki loke baby ngai na ye to samba te. Lobi oyo na moto na fanaki mama Sylvie mode. Wa sana Sylvie mode. Ouais, handicapé. Ma Sylvie tonga ka oya imani wana. Ouais, Miniki. Na imani. Trésor mutukalala. Trésor mutukalala. Basaki na bango na Miniki wana. Bako sura pona ye bazwa moyen akende kuna na Allemagne na Miniki. Mama Sylvie mode andimi yakende. Yo kende musala yakende. Ko ngai siko na usuka nini bana na botani bare pa. Oh, tete na mano ya ta samedi mo ta dimanche na samedi. Dimanche na dimanche. Masa tu kana ni mali. Saya die. Papa ndo sala kuna. Mama Maya. Oba sama kama mituka. Alibana kile papa pedo. Papa ndo mbaya mama Maya basala kama mituka. Sasa. Jaike na ukelete. Sasa mama nisema aje kati. Bona peka ta Frida tam. Ukelete. Quand il est au sac à terre, il est dans la cabine. Ok, tu viens malade. Il est au sac de vérité. Ah non, tu viens malade dans le balcon. Tu me sais juste pas toi. Yo somos así. Oye, moi aussi, n'est que vous êtes la capena. Vous pouvez pas nous tous, nous tous, mais vous pouvez aller dans la communion surtout. Non, vous pouvez ça moi vous pouvez ça ma comment, allez ma bien, vous pouvez ça comme ça, vous pouvez ça ma communion bien. Parce que là on va gâter la barre à quartier. Baba kati balia vile. Pardon, nga ko vono te. Tata baba mshaka yamba poto bien. Ka poto ndio na namba bien. Ko te. Ka na namba lo sobolia kati. Na nga kamba. Lo so la mabanga na ko yema mabanga zoboy. Ko na mbona tina. Wani na kana makasi. Wasi na maso kufa pona yo. Botika bino mbale ndakwa. Okilena hospital te mwana. Ko ngata so no bali kama mususu. Enso mira kangai. Tamu no yote mtebeba. Ya chata bongo. Madame Jacques. Madame Jacques. No. Zobe, baby de. Muni na tumu sana ko musala de. Musali boy wana kasi musala zobe na mukile zato zama yete. Abongo. Tata ngana zamba shaka na sana. Boy. Maintenant ça musala mais je foutais un bon. Musala mais je foutais un bon. Dis-moi. No. Boy. Yes. Ah bon? Mavwanga. Ozomona nga te te
moto kozala kwa yo te. Mokili mystique. Nzambe moko azobaka bana nga na boti batombokeli ngai. Nzambe mtalobi bongo kuti muta mokili. Mwana moko bota tombokeli yo. Papa boti yo. Atangisi yo. Akolisi yo malamu. Ozwi musala obali. Olobi te papa yo lisusu te. Na asu na besoin na yo te. Kufa soko kufa. Mais yabake. Liwa papa, yana mutuna yo. Zana mutuna ngana parce que Samuel Tabiala à partir frère d'ici, à ce moment pesi. Allez, ce qu'on faut quand on a ngam te kopikisa papa, oh Samuel Tabiala tenira na frère d'ici kuna ezambo ngote. Kako ngam tu ce que termine na kopesa bio, allez yamone kopikisa papa, boni boyeko. Bitoko bala bala, ngam on est déranger na foyer na yote. Pour que déranger nga boy, ko tiengai singana kingo, monsieur bimangai. Kolomsa nzela na kuma ko loba nzela na kuma ko batu ko talanga yango bio problème ni kolomsa nga tu n'évite pour ce ngana remplacer papa je n'ai pas ninga par rapport à quoi? Par rapport à tata Botio papa en hôpital oyate oyaka pété et pour ça même pas l'idée à koya na yaki le lobela yo okomona soki omoni Reine Fabiola obosana ndako so pese ba valeur rebelle papa na valeur te un jour omoni lelo osomona mo zéro parce que non le kokisa mité mais un jour tu diras que mon petit frère tu avais raison un jour yo pour comprendre que Reine Fabiola aza moi ça ya na yo un jour on peut ses valeurs moi je peux pas koufi na ebisi yo ke koya na yo te po eko sala osoni babi sekeni to kunda papa. Donc, nous sommes basés, nous sommes triplex. 4 triplex. Nous sommes au carré, nous papa. Et nous sommes sentir nous ya kala na kangi cercle comme pour notre vie. Na commune na cercle wana. Papa, c'est Daddy qui a voulu. Papa, c'est Daddy. Pardon, c'est Daddy qui a voulu. Les namuna quoi yo. Au trouble kangai. À ton âge. Yo rolo gambo on te sunga papa. Kaka ne soba na bino bioko te menga na sana ngoti yo sana mbongo na aider papa na zo kipete mbongo zo yate mbongo zo ya passer par là mbongo mbongo wuti poto mbongo senga pa batu mandia o senga mbongo pa batu mosa mandia par rapport au tia elikia ya tata nanga so tia elikia pa ya batu Bible lobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme mais heureux soit l'homme qui se confie à Dieu yo zo ko se confie pas batu fo yaya balu na komi yana yo petit Daddy Mobo. Petit, yo moko zoba. Donc moi ça monne na zoba. Na bongo na biso na sepe na ndeba monne na ngai. Soba moko. Moi ça monne na nga, ça me fait du bien. Yo pe luka moi ça monne la yo. Petit Daddy. Na sepe petit ya lava. Merci. Ya lava. O ya le susute. Na ya susute. Petit Daddy. Nini? Vous devez peser sur 25 kilos, il y a comme la 47. Nini? Alors tu peux kabananga, sonité. Malheureux minable. Yo ne malheureux, on doit ressentir nga, na ko pe maté. Na senga ne papa. Là il y a un qui m'a papa. Na senga ni papa. Papa na senga ni. Malia. Yo ne bandia. Un jour, na ko ba na senga. Papa, c'est Daddy qui a voulu au monde. C'est là. Qui a voulu? Soboso ngabo na invité. Soboso c'est liwa papa bozo ngeba lukangai. Bosuki Congo bololo. Makila nyoso boko tia même botie mota. Même l'air bakenda na bo pitone bazo makila na ta. Ba mona makamu. Mona makila to tia pour. Bazo ba te maladie ni za na kan. Na za mta usakana te. Diabu. Comme il va dire comme un peine il y en a pas gagné ouais nous en a pas dire comme impossible pour les c'est vrai nous sommes y mettre isani ah ouais tango alongo wana pale yeye bino ayika kabuimbala moko ye wana kama ti biloko tikala ke balance vie yoshi go le wakende wapi lofo papa mutu na mutu azala na makamna sala boye ngana pesa je suis pesa nous en deni bino nous en deni oh
mutu moko akamati ngani ndoko bino nyesu kamati ni mama ni bino ninga tate ni bino vraiment ils ont normal tel zone yu sanga soni lozo salanga pe pasi moko buiba nazo yibete soko bino nyoso nakulubate bon madame Jacqueline Fantini ouais Papa, d'après tout, il y a Barcelone, elle a déjà grande fille. Aïe, qu'on différencie ma bien à madame. C'est qu'il y a un choco moi qui est devant et là on n'a quoi apprendre. Choco, moi je le faisais au cabine de Yawa. Di kambi yangai mwana mke iloko nina kupande. Andaje yo ibabi mishake no mwana mke obete kambunda mkolu wa bina kangamu zile bibsamu. Yo ko kulubile yeye no yote suku ya yazo salama ni yo beti bunde ya pakati mekini. Choco. Lozo yukisanga soni. Ya Barcelone. Papa, yo kani mbamo. Ngai bitana ka reference ya bande kunanga nyosu ye basi ndengi na buta bine bambo eza la tata mo sini bino beti bisikindobika. Lande kizante ne. Tala ikai tambuli. Tala do nyanga ndenga zani. Isuru yuka ba bevi moko wi. Non? Et pourquoi bino ba zo ngai na buti? Tata mo sini bino anita funde na ndako isika kaka wi isika bino luzali yao. Tiens l'ongo kende sweli wana. Luyuka yena je ya kulala ni baenda. Je ya kende soki sika ni. Luyuka yena ngo Papa. Mais et pourquoi il Barcelone il maman frotter est vraiment ma casse. Dikambo zake je bala zidi yango kuna ile kuni yango zaka kuna yimsanga ne. Kaka miliki. Bilamba. Mimi kwa ibatao mton sarengani wi. Oh, bilamba zala kunes. Pa ulata kadafia yamwana. Oh papa. Ulutani ulaka ni saki. Ulati saki na nzoto. Yango kenda kufile bilamba. Ibuite zali mbuka zali malamu. Me bino siko ibata ngo na balanja ngo tangu kenda kuna. Bango mabo ko mbuka. Chocolate bango. Malubana bango ne soka ngo ko ko no. Di ba ang bino siko? Bino ka pagdaan sa akin din. Ang way. Yaku yam. Alors. Isama Jogo. Mpeko nanga mpeko nabia. Biso pera ka hôpital. Pera ne ka hôpital donc ya ba état pera changer ka donc mo sanga ba lar donc faut faire que évacuer samedi. Ça va. Alors Kabalanga. Yaya. Nabengaki Fabrice Mbimba Diouf na Tongo. Alobi na ngai ba transférer yo na Arabie Saoudite pour une année pour non Jogo t'es na bien beaucoup na père père tout santé za précaire père na santé za précaire et c'est na pena faut évacuer ailleurs tellement en Afrique du Sud fait pas cater pour la gauche cycle mati cycle za ko mataye va cater pour la gauche heureusement je suis que même âge à balle même à trop heureusement âge pousse la chaise roulante déjà ça oui balar kaka on se mon atinda ya kombi mapa ko chandambo samedi merci samedi Pourquoi c'est pour moi comme ça? Nadia papa va vivre au côté local. Oh, c'est le mot que ça m'a amené à Kabelo ba mo mi ko c'est la lokolo na ba kata. Utazo bela bongo ke ko c'est maladie grave bon ba liba kati lokolo cycle matique. Leki na ngai mwana ngula tunaka mama na mama pourquoi mon ndoneza mulayo mama lo bizela mukolo kokola okoyeba okoza réponse à question. On a ko sala ngote mutu soki azobela jamais est-ce que ba ko c'est la mutu sango mabe so e komelie kazo. Yo mona kubisa mbongo na poche mutu za facile. Na minute ope mongo ya ngwana emona te okata lokolo kati Afrique ici ni emona. So il le komi ba mbongo ba otine ko ba kamana ka difference. C'est bon. Oh di pas dadi c'est ça ngo na bakisa bakisi tika. Et puis nous sommes aux affaires ndeni. Nandeni.
ya dadi kuna mwasi aliniata eti na lokolo nayebi te vi avandela nde ya dadi na nzungu to ndenge nini nga na kompre na eloko te papa oyo aboti ya dadi azobela aza gravement malade apesi yo mbongo na tu apesi nga ta 10 francs te ata 5 francs oyo ekata na boye na dadi azoba nga asalaka te ya dadi asimbisi soki $1700 vi apesanga $100 ya pamba abi eza te nga asalaka te bino bomoi boye nasalaka te me nabundi mpo na malade ya papa nabundi bino bomoni beyande nabundi yayebisanga soki toteka lupango lelo soki papa kufi toteka lupango nga mpona ozwa combien demokate da montanga nakozwa combien tani nabundi na papa nakene kikikikikiki tina suka soki no papa kufi toteki lupango mpona ozwa combien 50% nganga moko verse bino mbale parce que mwana oyo aede tata na ye na vie emonani na mokili mpe na misu ya bato ke lava en tout cas oyede tata na yo malgré malade elingi otika tata te me oyede meme nzambe akote ngai très bien très bien yaya azela na miniti oloyo osambela papa bika elo oyo koma osambela ozoresone na miniti oyo papa kufa toteka lupango po eza 50%. j'ai pas dit ça en tout cas nga nabotamanga moko nabotama na bandeko ya mibali te mpo na ndimi te soki nga lelo nazalaki mokolo na bali papa na ngai nga asufri ndenge osufri na pas ozwa ide ndeni okoki oyede papa mpo bimesika aza na maladi wana yo ide ovandeli ozwa ndeni papa soki akufi lupango toroteka depose nini yosali yosolokisa yango telo mabe kuna vilaine femme nanga aza kito attention je suis très bon nga sonaki mwasi na age nandimi te nakokisa age na yo nga sonaki mwasi déjà na 12 ans bato babokanda bandoko abo kitoko nde mutu abala mpo na kitoko basi otomona na mabala kuna baza na mabala non bon nakokonda nde nzambe te ndenge asanga mobali mais si j'étais une femme je suis trop belle trop belle yawa tala balèvre na ngai très choco très choco nde tozabata kitoko na ndako yo ozala kitoko onabeta o onabeta o sikoyo olina bosa na papa nabeta o sikoyo eta mono mibali ke mosu mibali baopia okwiti mibali te baopia okwiti abeta odada Toi, c'est qui? Moi, je bouille. Bouille. Oui, moi, je bouille. Où ça, Nanda? Je travaille ici, je suis domestique. Domestique? Si. Là, est engagé. Maman Darling. C'est Darling qui t'a engagé? Si, oui, patron. C'est ma Darling. Yes, sir. Agent Banda. On est quel Banda? Appelle-moi d'abord. Merci, patron. Maman Darling. Maman Darling. Pourquoi je prends? Chérie. Ça va. Et je suis chaud. Problème? Tu dois laisser devoir. Un instant. Oh. Darling, tout ça va, finalement.
toza ndako na biso na oyo abimi aza nani chéri bonde mpona buibui kasalinga mosala te chéri nazwi boni bazwi nga boni nga mona ponaki critère ya boni nga nalingi epuis mwa mosala yebi misala abandi kaka lelo mais il faut osentir rapidité aza na courage asimbo atika sabo na biso chéri abimisi na bamoke to ezala na libanda wana ezongi pembe chéri to napesi bilamba oyebi bachemise wana pembe wana bakole ekome neti mwa pobuye wana ekome mwa bajaune mwa mwasi anika bilamba na temba aniki kola chemise osanti ke ezongi pembe lokosombi oyo ya sika osepene chéri abandi neka lelo mais en tout cas aza pe gentil et puis aza propre mon amour chez moi dans ma maison aussi soi-disant nani boui soi-disant boui na yo engagé dans ma maison sans que je sache et dis-moi nana refutai mais c'est mon mari non pourquoi quand tu as pris tes engagements oui c'est qu'il a été alors ce que lingi toyokana bien ou ce que lingi a continué musani awa ozwi charge na ye omar yo oza makambo kata likambo eza ya simple no compliqué yango mpona nini nazwi mutu si tu ne le fais pas dans ces cas okoki koremercier pour l'instant kena parce que je ne peux pas kozwa charge ya moto nga na tino te nabala mwasi te mpo akende kozwilanga mona mosala nabala oposala nde mosala ndako ya grave nini eza oyo okokosala te dis-moi mwasi onga na bali ozokosala mosala te okomi ozwilanga babon basuku elanga bilamba eza na misala ebele okolamuka bolalaki malamu ntango olamuka okuti biloko éparpillé okuti misala kosala ebele basulie no oyo outi nango mosala ntango okoti oyebi teke combien de poussière combien de zelo oyo okoti awa madame ekokute na combien d'énergie nazomwa misala te mpo nayaki no malamu na ndako no mokongo koya kobukana nga likoya kokumbaka kosalaka boye je pense que nyonso nasalaka c'est pour ton intérêt alors je te répète je vais me répéter pour la énième fois nabala yo naza na besoin yo ndoselanga mosala awa et soko lingi soi-disant boyiboyi no atikala okobanda kofuta ye je pense que j'ai dit na préféré boyiboyi atikala continue mosala na préféré mpo banda kofuta ye sika mbongo no moto yango ofuta boyiboyi okasanga ofuta yasalaka kaka mbongo no nazwaka na poche oyo nazwaka nafungoli kofre no nazwi mbongo yango na lofuta eboni po mponga bopesanga bavaler moke papa naboyi na nga te moni mutu nyonso azwa te na famille considération bapesaka yango te me makambo famille balinga te mutu wana aloba mokomona mutu amayele na famille nde ye wana mingi mpe bato abungu na famille bango wana balobaka kinchonji bien oui papa nabondeli yo te komi famille papa kende kobimisa ya dadi na vallée de l'ombre de la mort na nini vallée de l'ombre de la mort ija nini kasi na libulu akufa na libulu akufa parce que ya dadi azalaka na libulu akufa oboya okende kobimisa ye papa elelo omoni résultat okoti hôpital ya dadi amonani te alors papa yo na maladi ya dadi aye te mais ya dadi abengani nga na ndako na ye na absence na yo na kite ndako na ye mais na absence na yo kaka ya dadi abengisi semeki na ye afuteli na biye alongo na matadi ya ye leka vi yako princesse epuis mwana ana nayoki babi ndenge azokota baboutique osomba bilamba nga kuta pamba so nakika epai dadi pesanga ata $10 nasomba crêpe senga via okokende pa papa azalaka na ndako wana ayibaka ya dadi bambongo vi ya mondo mona vi ya moyibi monene tala basalaka ya dadi boye ngaso na bino kotela dadi bana na ngai problème ija dadi ere mosusu aza na kobunga biloko mosusu boyi te bamemaka mpe na brutalité mais mosusu eza koarrache ndenge balobaka koarrache mais nga shuwe na nga ezalaka bino nyonso bozala malamu eza teke neti naza tata na bino soki boza na eloko kopesi nga te na bandeko luba mabe te
naza tata mpona bungu te naza tata oyo nalingi bino nyonso bozala bien eloko lisusu na koyebisa bino bana na ngai bosalaka effort na vie osalaka ta quelque chose oganyaka ta un petit rien omoni soki ozoganya un petit rien na yo okutana ya moninga te fo bocreye ozala mwa eloko no moko ozosala sina na yebisa mwana na ngai ozala eloko no moko ozosala soki ozoganya un petit rien okutana ya dadi te neti kani mbuyamba na mwasi na ima mari mbuyamba basala restaurant na bango na lion wana ntango bazoganye epetire batalaka via bana te mwana soki apesi ya zu soki mpe apesi ye tamoni kasi yango omonaka mwana na ngai dadi aobandokanga biso toza na droit koloba mpo ere toomonaka evia moto ezomarche ndenge ya baninga emarchaka te parce que na loi ya nature toyebi ke mobali nde azalaka likolo mwasi aza na se oyo aya dadi ekomi le contraire ozala raison na yo papa priske avana na yo papa est ce que bi valeur ya famille yesu kutu mwana nzambe azalaki na famille aki na mama mpe na bandeko baye moko mosusu mama na ye azoluka na eglize abungi yesu abungi mais motu moko ye na eglize abi yesu mama mpe bandeko bayo baza koluko na libanda yesu azongisaka nini yesu alobi mama mpe bandeko nanga ezali bino nyonso baza kosala nzambe mais suka ngo asaki nini akende kaka mama akende kaka na famille meme yesu aki na famille papa yo lobi loi na loi nature mpe lava azala age moko deja fois azala na ndako na ye na mwasi na bana yo mpe oza mpe na age yango mpe bakangaka bino bandoki ya lava vanda na yo moni moto alingaki aedi ya lava lelo aévolue eza nani ya dadi po edi ere azwi mbongo aza na ndeko na ye ya lava niezanga leki nanga lava zotomodesa betata mopriska mwana na nga nga na vi na nga moto ayeda nga aza te ifort na nga moko na banda koteka libusu makasi na makasi wana ndenge nazobumba mbongo nasali boutique na yo kobana mama na bino ntina komosala mpe bafokani te papa moto mosusu mpo bonga fo baede nanu ala bongi soko ozotalaka bongo mpe obunga te na papa me oza lokuta parce que makasi wana nosoka wana sheri wana na nini nakenga sheni kasi mutu moko bauti nzela bandunga ye na makasi leposonga taende soki oyo na mbongo notele nani makasi ozona motokoso papa baeda yo makasi akende abandunga yango yo moto ya libaninga mboto ya suki ya mpembe nani mokolo général dabiradi RTV yobranchenga na sentima lokola Afrique du Sud nabengi bino nyonso soki oye vacances na yo opase vacances na yo bien ozala na tentire na bien operde lo te tobengisi bino na Flat Hotel Renaissance les jumeaux Oya Ebele sécurité assurée je vous aime beaucoup Eloko la chose là ototombe yangoyo mongango yangoyo yangoyo mongango yangoyo tango ya koloba yangoyo eloko eleki diamoya bana ngola bana ya monde entier bana ya mgrete babantu nyonso kena babwana nyonso osentir cuisine oeza cuisine ya 2 chambres salon suite wana soko olingi omema famille na yo alors na renaissance les jumeaux Flat Hotel eza kaka na référence moko sur avenue Dibaya na ngambu ya Matonge avenue Dibaya numéro 2 kaka na ngambu ya Matonge sur Prince Kasavubu na coin okomona kaka eloko moko ya molai walende babengi Flat Hotel Renaissance les jumeaux sécurité assurée clim oyo babengaka malili
sokuzala poso zala na kati ndeti yo mutu zana poto na kati ya hiver na kati ya ba chambre na salon débordé malili bimiti na couloir. Alors tosuki kaka wana te bande kuna ngai restaurant ya kitoko tala restaurant ukulia utondi awa na flat hotel Renaissance Les Jumeaux nyonso ezali ba chambre pe soki ngana kuzwana nga suite te engana kuvana na ngana chambre salon te enga de chambre salon te ukuzwa chambre moko uniquement lukula chambre kaka uza kuvanda kuna bazali pe na boîte na bango ezali RJ Club pona bino bato oyo buza musika buza na ba Angleterre bamboka ya misika sokulingi topesa yo abonnement eza ke sokukangi chambre na yo ukangi flat na yo a partir ya kuna upesi mbongo na yo yebangu bien tango za kukita na aéroport mutuka eye kukamata yo tango za kukamata yo imemi yo tina direction ya hotel ye wo tango komi yeba bien chaque tongo déjeuner na yo yakena maboko ya ba Renaissance Les Jumeaux donc bana ba serviteur oyo wana bayaka ko contrôler batu na ba chambre bakobanda kuyela yo te na yo chaque tongo wana zakaka na kati ya mbongo oyo futi pona flat pona chambre na yo yango yo eloko la chose là ototombe yango yo mongango yango yo yango yo mongango yango yo yango yo tango ya koloba o yango yo eloko eleki diama ne dépend pas na bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato babona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo yesu kaboka ukina isobe ya mitema moka usipindoli ya babota mokili ezokisa boza ebale elongola kaboka ukina isobe ya mitema moka usipindoli ya babota mokili ezokisa kasi ngai mokolo nini nakobatela yo utato bandako